Bande koba bolingo mbote na biso na bana ya Birmingham, bana ya UK mobimba, bana ya Europe pe bana ya Afrique. Toye lisusu epa na bino pona tina kopesa éclaircissement na makambo oyo mazwaki biso maposo etu koleka. Pona natina ya moko na biso ayaki kotika biso. Toye bani mingi na kombo ya Maître Emma Kongolo. Maître Emma Kongolo a likaki na kotika biso atikili biso bana mibale. To zongisi matonde pa na Nzambe pona natina na oyo ye akokisi katikati na biso. Pona natina na yango libota oyo ezali bipai boye pe ba yaki na kozwa tango na bango pona kotina na kokutana na libota oyo babengi famille biologique ya ndeko na biso Emma ba oyo bazwami na mboka France. Ba oyo bazwami na mboka London pe ba oyo bazwami na mboka Kinshasa. Sima na kosolola na bango to monaki ete te bana kosolola moto oyo penda akoki kopesa biso mpifo to apesa biso makoki ya eke musala oyo to ya bandaki awa bipai boye ekoko na kokoba liboso nde to yaki na kosolola na papa Viki na mboka Kinshasa yende azali lokola mukolo epa na biso balobaka ke ete na ndenge ya bo africain to singeli ko tosa ba mikolo to tosa ki ba mikolo to yaki na kosolola na papa Viki. Sima na yango papa Viki aye na komona ete conformément na ba condition oyo tozali na mboka na pote mikolo oyo eloko moko te ekoki kopekisa po ete te kokoka na kokoba na makoki oyo na musala oyo ebandaki epai boye. Tina na yango papa Viki apesi biso feu vert to apesi biso mpifo. Lolenge ete programme eyebana kokoba ndenge esalamaki. Lolo programme ezali lolenge kani. Mukolo na mitano to vendredi oyo ezali ya le 13-11 à partir ya 13h to 16h. Nde epai kani tokoya kopesa to sala oyo tobengaka na lopoto exposition de corps. To tlakisi nzoto ya kono esika epai ezali kobombama. Bisika yango ezali epai nini. Adresse epesameli biso awa ezali na numero 66 Symmetry Road, Smithwick. E babengi yango Hapland House. E, postcode ezali B676 Bravo Golf. Pona bandeko oyo bazali komema. To zongeli lisusu adresse ezali Hapland House, numero 66 na Symmetry Road na area oyo bazo benga Smithwick pona bat oyo bazo kouta na direction ya centre-ville ezali bis 82 et puis bis 87. Tina na yango sima ya biso ko pesa botosi na nzoto po ko tala nzoto oyo boye na mokolo na mitano nde mokolo na poso to pusani biso nyonso kuna na esika babengi yango Baptist Church na Highgate kuna tokutani na ngonga ya a partir ya 9h30 10h30. Nde pai kani misa to losambo ekosala malapona tena kotonda nkolo pambate makomi elobi ete nyonso mazale kokisa matosengeli kotonda Nzambe. Nde to kotonda Nzambe na bisika mei ezali ezwami na esika ya Highgate, Conibe Street, postcode ezali B120YL. Pona bandeko oyo bazala mituka te bis ezali koleka kuna ezali bis numero 35. To pesi matondo pona ba onyo to basili komelingele pamba te soki ozali na mikakatano pona tina kokoma bisika wana to zali kopesa bandeko ba reference oyo ete soki obungi to otali omoni lolenga kokoma kuna te numero ezali 079 58 76 92 87 079 58 76 92 87. Soki obungi na zela benga na numero oy okozwa direction ezala na bisika ya exposition du corps ezala esika ndako na Nzambe esika to kokuta na biso nyonso samedi a partir ya 9h30 et pa ekani te kokoka kopeko salemela mobembo sima na kosangana oy nde tokei ululu ululu ti na cimetière o babengi na Hensworth. Cimetière Hensworth esika ebele bayebani to numero bis numero 16 moto ekomaka kuna to komi kuna to tiki nzoto ya kulutu na biso ya moninga na biso ya yaya na biso ya bokilo na biso sima na yango nde tozongi na bandako pamba te silo ba mesure oyo ezali kozwama sikoyo ekozala mwa mikakatano mingi toyeba ete tokokosangana bisika moko boye soki eloko mosusu esalami
na sima oy ndeto zangite ko zang kotale sebino na mokolo oy yankondamei et jusque là à la minute toza ko loboboye programme et pesa melibiso bongo maton no mingi pona tina ba oyo basile ko pesa maton e pana bango tike et nzambe na lola a pa mola biso tike et message oyo okomela ba oyo pena na ba komi yangote ukolo na biso abatele bino maton no mingi.